J'écris pour que ceux qui m'environnent sachent que c'est toi qui m'as envoyé et que c'est toi qui m'as donné ces messages. Abba Père! La gloire, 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 la gloire. Attention là-bas, attention là-bas derrière, attention là-bas, attention là-bas, attention, attention. La gloire de Dieu, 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 la gloire de Dieu. Abba Père! Ce matin, nous voulons manger. Nous voulons manger. Alors prépare ta table. Parce que tu vas manger. Mais seulement celle ou celui qui va nous présenter le repas de ce matin, c'est notre fille, notre soeur, notre maman, la servante de Dieu, l'épouse de l'évangéliste Timothée, Mouka Adon, protocole. Permanence s'il vous plaît, permanence s'il vous plaît, permanence, permanence. Les intercesseurs, les intercesseurs. Écoutez tout ce qui va se dire là-bas. Venez nous faire rapport. Amen. Amen. Nous sommes dans la joie. Et Sengo Zalaka, Yakoyoka, Mwana Nabino Mokope. J'aime quand je l'attends. Ce message me fortifie. Elle est venue nous rendre visite. 15 ans passés. Elle s'est dit, cette année je dois descendre, retourner dans ma ville natale, dans mon pays de naissance, là où Dieu m'a béni, là où Dieu m'a élevé, là où Dieu m'a pris, là où Dieu m'a formé, là où Dieu m'a forgé. Et aujourd'hui nous la recevons en qualité de prédicatrice. Là, j'invite la servante de Dieu, Irène Mouka. Lorsqu'elle approche, on applaudit, on acclame le Seigneur. Acclamons le roi des rois. Acclamons le roi des rois. Acclamons le Seigneur des seigneurs. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Elle va nous réconforter ce matin. Et nous allons traverser sous cette grâce. Au nom de Jésus-Christ. On est debout. La maman va bénir sa fille. Fille biologique, fille spirituelle. Elle va prêcher sous son onction. Gloire à Dieu. Amen. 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 On
On acclame le Seigneur. Amen. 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 Vous avez la parole. Ozala maloba. Osez panayo. Ndakunayo. Kola pambola biso. Amen. Tozana tango mingi te. Tokozwaka madodo. Tokomelaka mukie. Mais eza ndakunanga na ozonga. Amen, amen. Hein? Comme le temps ils ont pressé biso. Je bénis l'homme de Dieu Zamba Pambola yo. Merci pour notre tikelanga place yo. Pe na pamboli yo moto 8 ans ko vanda oyoka onzamba tie katinanga tolia elongo. Amen. Hein? Bien mais nini yo kanisaka. Ba penser nini yo zalaka nango. Tango balobi regarder en avant. Bien mais tozana moto total à kaliboso. Moto total à kaliboso comme na Yesu Masia. Tala Yesu. Tala bilaka na yo. Tala liloba nzambe lobi nini. C'est vrai embouteillage ezali. C'est vrai mbutu ezali. Mais est-ce que biloko ngo yonde mto yero kutango yonde mto yena ngo to ezali nango bandaka. Ezali nango bandaka. Yo yena ngo te. Ezalaki depuis kala. Obande ko kimambangu malamu. Nini telemisi yo. Tant somoni peleke anende ekobi na suka bolobi en tout cas makambo ebele on a bongisa na sala ngo lisusu te kondimane okomi kolemba obi ba programme nyonso na sala ki age komo pusana kondime bando sa nini e bandi kolemba obi loko na bande kozela nazomona ngote tokomi peda 2020 o tozo katisa 2020 esili nzambo tiki ngai nzamba tiki yo te nzamba zana yo ezana personnage moko na kati na Bible hein? Pierre. Na kati na combat ya foi na yo, arme munene o ekobundisa yo moko eza doute. Parce que doute eza contraire na foi. Na galette balobi, nini etindi yo obosana vérité. Moto abosani vérité, aza moto abandi ko douter na Nzambe. Moto abosani vérité, aza moto abandi ko mituna ba question est-ce que pendant Nzambe mutaloba likambo est-ce que pendant Nzambe ozomoto serpent yo okuta na Eve abi est-ce que réellement Nzambe ebisa bino bongo ba doute bandi kokota alors fondation a doute on bandi ko mata ezie po kwesa ndako yo bande osotongaki okimi course molai outi nzela molai eloko moko te sukisa ona nzela tozo katisa yo simbaka bilaka na Nzambe po Nzambe na yo akosaka te koyana ona kati na oesika eza par hasard te eza hasard te ke yo ye oyo kozwa message na yo ya suka po katisa Nzambe wana azana yo abi ko kanisa susu te o eleki bele mesoki to okanisaka na osepela to kanisaka ne makambo ya malamu ponga mingi kuna na lobaka naza 1/10 ya libota na ngai na compte 8 papa et maman to sali 10 ngana zaka 1/10 ya libota na ngai na vandi mingi na psaume 50-15 balobi belela nga na tango na likambo na ko bikisa yo na ko yanola yo pe okokumisa kombo na ngai to sala ka ba alliance na Nzambe mais omona likambo ngo simbi yo nde opesi Nzambe mukongo ta Nzambe sali obi na ko beta na nga na chetemba ta Nzambe sali olobi voiture lo kanza ba pamboli nga voiture koto ezokoma te fona ke luka église o ba voiture ekomaka tozo abandonner foi na biso tozo abandonner course oyo bandaki moto akimaka mbangu atala asimate et à part le doute toza sous na distraction moto azotala la sima oza distrait na benga distraction nini poison distraction eza poison ya solo pona bana Nzambe ozokima mbangu ozotala sima ozokima mbangu ozotala na yokaki ozokima mbangu balobaki ozokima mbangu o abendinga na lokolo ozokima mbangu otala kutu ye kutu ndenga zaboye yo ozokima mbangu me miso na yo eza pai
Pierre aza moto asali makambo ya guna nzambe o ezo sala biso totala image ya Pierre. Soko tangi na Matthieu 14 kende tanga yango nyonso. Christ appelle sur promesse. Oza la promesse ya nzambe kati na yo. Marc 4 pe sous soko komi ke yo tanga na ndako na vraiment na tante. Marc 4:35. Promesse ezalaki déjà na ba disciples. Christ a dit bango nini? Allons dans l'autre bord. A dit bango ba matana boato to sa nini to katisa. Siko to bino bokomi na boato. Serpent pa ya kate aye. Est-ce que réellement aye bisa bino bo katisa? Tempête ya kate eye. Mbonge ya kate eye. Solitude ya kate eye. Bien, mais être seul, c'est bon. C'est pas mauvais. Au cause de la yomoko, c'est pas mauvais. Mais se sentir seul, c'est un péché. Tant qu'on comme une solitude, c'est un péché. Il y a un moment où Elia qui ne se suicider à côté dans le désert à l'obi na kufa na ngakaka. Elia salama kamomine na nzambe. Mais tant qu'on se sentir seul, à qui on commettre suicide. Elia abele la moto. A comment mukolomo Elia sengi liwa. Est-ce zalaka? Na kati na solitude, tant on se sentir seul, oko bossa na kenzamba zalaka. Ça arrive na mutu nyonso ezali. Mais loko eko relever yo talali bosso. Liboso c'est la parole de Dieu. Aza mwinda na biso. C'est lui le chemin. Chemin za na simate, chemin otozo kende yango o etikali oto sobosani. Tozo kende nde liboso. Tala ekulusu. Esika mokeli na yo akendaki alobi tout est accompli. Oza na promesse nzambe. Bosana souffrance o nyonso monaki. Bosana kolela na yo. Bosana pasi na yo. Yaya. Anga itangwe. Solitude est comme la mutu nyonso. Ndeko mo alobi abi est-ce que vraiment c'est rien yo pena oyoka ozabe mta souci. Et bon moi mi sono mona on pam pam. Moi mi sono ngai bonga ma esengo. Place na kumisa nzambe so yebi kolela na ngate. O comprendre te na vaina mabele po anini. Moi na ngalo ba nini etali bisote. Era obine la nzambe etali bisote. Oui, mutu nyonso comme même Christ a se sentaki seul. Mais tant on a la solitude, tant on se retrouve qu'on a seul, quand la simate, parce que si mon comme libanga ya mungwa, pour ça Satan les autres la sima. Si mutona zo tungi sa vie na yo, si eloko ane zo déranger yo, pour ça Satan les a au cédé, pour ça Satan les a, on lo mitali vraiment lobi na kitala talobi na ko meka na ngape ape bat ba mona na bango te pour ça Satan les a yo abandonné foi babala ko simba kisi ta musupe so mona ngo ba yebi so salika boy ozu yango pe lobi mais yo yebi nani oyo sanini onzimela kotala simate sima eza na posa na yo otikala na se o rejoindre bango bazo peupler enfer bien aimé ko pesa bango tante ko tikela bango nzela te batondisa enfer yango zo mona minyoko ezoya yango zo mona ko nyonga yango zo mona makambo zo sala ezo simba te e mo telo bando kanisa tangu nazalaka e komela pengai na temi pena kende ko moko apupoli Nabi, si tu as besoin de 98, tu as 98. Non, personne n'a pas de balo quoi inase. Mais Satan a posé les alakini, na yo kisanzambe soni. Mais nabi na osalango te. Na osalango te makas. Mais na osepeli sanzambe, ko sepeli sa Satan te. Azana posa yo abandonner foi. Azana posa yo tika place à malamu ozali. Akoya na biloba. Akoyana mitunela mwanza. Ako ningisa yo. Ako luka fongola yo misu na lolenge ya mabe. Ezo sala pasi komona bato ba abandonner foi.
Ezo sala pasi komona bato ba abandonner ba ensemble na bango. Ezo sala pasi komona bato ba bosani promesse ya Nzambe. Pona likambo moko boye. Ndaku nyonso problème ezanga te. Même na lola problème ezalaki. Mais ba oya Nzambe bazaka wana. Bana papa bazala kaka. Bana papa ya butupe moi bazala ka wana. Tata moko, molimo moko. Ko abandonner foi na yote. Tala liboso. Tala ekulusu. Esika wapi lobiko na yo ezali. Place outi eza mosika. Place ozokende ekomi pembeni. Omona lipamboli na moto mosusu ndaye kozwa yango. Moto mosusu ndaye kododa yango. Etikali nango bongo. Bande kwa ya c'est qui encore le nom? Bande kwa David. Bango bakenda ende bato liboso. Metangu David alobi ngala ozonga sima te ngafuna talaka liboso. Ngafuna yebaka kuno makamni ezoleka. Ngafuna ke otikela bango biloka kolia. Ngafuna kipeka musala Nzambe. Ngafuna mipesa kala musala Nzambe. David akenda olokota bokonza kana kate. Zwa motema na onyoso pesa pai na Nzambe. Simba bilaka ate ningani yo yeba Nzambe alobaki na nga nini. Papa lobaki nini. Situation nyonso ko traverser. Belle maison à la Bible, qu'est-ce que la parole de Dieu dit na sujet à likamboana. Et loko moko te na Bible ezate nyonso eza na Bible. Nyonso eza na Bible. Ba luka ba livre, ba luka ba éprouver ba livre nyonso. Oh, c'est la parole de Dieu. Eza total, eza complet. Eza na nyonso. Motuna ya nyonso biyano eza. Motuna ya nyonso biyano ezali awa. Kolekisa tango te okota ndako nganga. Kolekisa tango te na biyoka yoka po koleka yo. La parole de Dieu est complète. Mais yo yeba, papa lobaki na yo nini. Ayebisi bango to katisa na ngambo mosusu. Tango bakatisi na nzela, maye bandi kokota. Mbonge bandi koya. Oyo kutozalaka boye. Yo kutina sepela note. Mbonge bandi koya mo pepe ningisi bango na bwato. Babosani ke Emmanuel azawana. Babosani ke oya yebisa bango to katisa azawana. Bien me yozo ndima penda ke Yesu akakufa na mai wana. Est-ce que yozo ndima penda ke bilaka Nzambe Nzamba ato kufi même dans le tombeau Jésus est Seigneur. Kola batelo kwa kufi seke bilaka Nzambe kufi. Bilaka Nzambe kufa ate. Même dans les tombeaux, il est Seigneur. Dans l'exil temps difficile la vie nanga. Tam sulu no pesa ka mi ba le temps exact na ozonga po boninga na zonga susu bobonde na zonga susu. Il y a un temps bakatenga 6 mois à vie. Pardon, 6 semaines, yeah? That was 6 weeks, isn't it? Yeah. Ba pesinga 6 semaines ya au vivre. Le docteur va conclure qu'il n'a pas dans 6 semaines. Il y a un faute un peu mouton banga jeté. So tali kota lali okima. Nous autres si là. Mikuwa ya pamba. Natikala kana oyo. Natikala kana oyo. Natala ka liboso. Esika lobiko na ngai uti. David a lobi, je lève mes yeux vers le montagne. Soko zo tala ba pota na yo, bana Israël za mukomo ba nyoka ba swaki bango. Regarder en avant, c'est mettre toute ta confiance à Dieu. Regarder en avant, et ça ko bossa na ke bazo kwanza yo de koto da sima. Regarder en avant, na za ko ebisa mama tanto zo ya la bi, ngaso na koti na église, na bossa di passe na nga nyonso, etali nga ite, to yeba na soto bimi. Il y a des temps je partais à l'église, na barre ya obeba batu nyonso ba sanga fo zonga ndako na bi eso romi yoka yo mama kambolo
Donc bozo te na obimisa ba miso na obimisa miyo na zo bimasa mais mukolo nzamba décida ki a surprendre ngai. Tala liboso. Pour ça Satan ezake promesse nzambe kokisama te. Yango azosala tuke yo tala wapi na sima. Yango azosala tuke yo obalusaka miso koma libanga ya mungwa. Kotala pe simeza okwai batiki yo. Bokomi ko douter na nzambe. Ma ekoti, nzamba za wapi? Nzambe pendo tiki biso. Nzambe pendo tiki biso. Ndekotika na yebisa yo ndenge nzambe alingaka. Soki pasi na yo lekie. Belela ye na losambo akoki. Tika komi lobela pambo kozwa kimia te. Kende na basali na ye okozwa eyano. Ata yo moko belela yako yanola yo. Bolinga kotala siba. Comme si basali na nzambe lokwa banganga. Eyi na mwa mukie pasteur oza wapi? Pasteur nga koto abi atayo soko zuita OK. Mais atayo moko belela ya osali ni. Parce que ozana ina boato. Kotala mbonge te. Kotala ndenge ma ezokota te. Ni loba azana ngai awa. Na tombola miso na nga na ngomba. Na tala nde na ngomba. Esika lobiko na nge ko uta. Lelo ngombe eza lisusu te. Ngomba ya ngoyo. Ngomba losambo. Navai na docteur na kati ya hôpital ba yesinga 6 mois ozo kende sala boy. Bino so bapesa epesinga kanda na bi. Na sango te. Na zuba kisi yo so buki. Na bi na za posa na yeba. Un défi. Soki eza maladie normale. Na okufa na 6 semaines. Mais ce qui maladie oyo, j'ai compris le combat de mon père. C'est le combat de la foi. Bato bana destiné, babunda ne bitumba ya konziba. Pour ça Satan ezaka ofinga ka nzambe. Akonyonga yo po ofinga nzambe. Akonyonga yo po bosana nzambe. Et sabotage. Boza pena mwana na yo atiki yo aoke no senga biloko lia ba batu mususu. Et sabotage. Nzambe pena zana yo. Tu as un grand Dieu na kati na yo. Metango eningani o batali saraboy. O koto mama wa memaka boy. Tango eningani okomo lela. Okomo loba. Zamba tiki ngai. Nzambe pena zana ngate. Ozo finga nzambe sans le savoir. Na mwana oteka ka nzoto ngo sans le savoir. Na lembi nanga sale ozo finga nzambe ki ma course na yo bien nommé oyebi bisika ni no comité mais nzamba yebi pasi na yo nzamba yebi kolela na yo nzamba yebi libota na yo nzamba yebi pasi ya Congo nzamba yebi mokili ndenge ningani nzamba yebi mokili ndenge zolela ba o baza kuna tozolela tozonga bino batu bozolela bokende. Donc, sans Zambé, et si comme qui me zara, ezate. Soro tela libosote, okotika la libanga mungwa. Okotelema, lipambole kotelema. Okomi mungwa ezara pe bien. Torozwango to sale liango. Torosala ngo makayabu. Eko lipambole ko bénéficier na batu mususu. Tala liboso. Souvent na comment le baby film on a sina tala ngo. Soka likambo ela film on a sina tala ngo. Na yebi na ande sukaka. Malgré qu'on le lisanga, mais na yebi na ngane sukelaka. Minganga balobi loko boy ko zwa kisi. Loko boy ba coffre quelque part ozo kufa. Babotoli au permis. Babotoli musala. Babotoli nyonso na bina sepeli po babotoli nyonso babotoli nganzambe te o
biso tala place ya linga muta koma na suka po ya banda na biso keza maladie normale na okufa soki eza maladie oyo ezaki satana nde azoluka na finga nzambe satana nde azoluka totalisa satana nde azoluka na tika na ngai na banaseli mpe nzambe yango mingi bomwana na ngai nyonso nazwi nini na okufa te na otatola monene na nzambe belebe eleki nalia eloko te kaka Thomson sardine et puis maki batokisa baloba 6 semaines 1 mois eleki 2 mois eleki 3 mois eleki 4 mois eleki 5 mois eleki mais malgré ça ozosila nzoto okomolata bilamba bana ba 8 ans osili nzoto so mutaye otala nga omona ka baluki mbala moka kimi so olanzi yake olela nakute na ndeko mona nzela apesi nga mbote nga alobi napesi mbote mama alobi ete eza yo te nga bezanga nalobi eza ye wana non yazala kitoko makasi bele me mutema no yoka ndeni abi mwa mosana zala kitoko makasi eza yo te na ebise benga ye na telefone azwi telefone abengi telefone nange sonne mama wana Nigeria fai na mabele na olela atuni eza nini eloko nini ekomeli yo na bimievo bomona nga boye kenaza na lilita bitumba ya konzima satana konyonga yo po yo finga nzambe en fait satana otela nzambe libaya siko biso pe to décider mbulo pe biso to otela ye libaya tokotala liboso makambo osana sima etali biso te obongisi osala makambo na yo makambo nde ezobeba kaka yebisa makambo wana etali biso te bango basala makambo ezosimba yayo ezosimba te loba na ye etali biso te nga na otala kaka liboso nga na kotala kaka liboso na kotala ekulusu na koavanse parceke nayebi ke aza na nga na bwatu oyo ata mai ekoti ata mopepe ye ata mbonge ningani aza na nga elongo rendez-vous na biso na lola alobi na Matthieu 28 alobi na kotika bino te je serai avec vous jusqu'à la fin du temps. Le temps c'est un voyage. Si vous avez temps place de souka tende no mando kata ke vina ngesili so ya esili ya bana no esila te. C'est la promesse. Promesse en Nzambe bana Israël banda bazwango. Est-ce que Moïse a mona kyango? Mais Nzambe yebisa ki Moïse na yoki kolela ya bana na ngai. Cette fois-ci ngamoko na kiti. Makanisi na biso ezaka ya Nzambe te. Mais lokola Galata lobi toyeba ke vérité ezali. Koki mamba nkotelema te. O banda ko kanisa kanisa. Bien même muta ko peso encouragement vie lokola yomoko azali te. Et là, quand on encourage la parole de Dieu, c'est la Bible. Nyonso ça la Bible. Nyonso ça ndako na tata. Oza poso ye ko ndeni bazora mbongo. Luka Bible lobi nini? Opesa raté, ata mukie wana opesa raté. Bato ba yebi reine penza se bazao. Irena longola basapatu na ya tika ngazongi ndako makolongulu. Parce que j'ai compris que combat na ngeza ya foi. Siko so bando ninga na lobi etali ngai afena e ba krio banda kala. Fa yeb sango banda kala. Etali ngai te. Na longola ka bilamba na tiki awa. Boteka pona musala nzambe. Kobota mamona mosali na nzambe yango ndete zingola se koza mwana na nzambe. Être un enfant de Dieu, c'est faire l'alliance avec ton Dieu. Nazara s'occupe d'épilepsie. Ezara ni nango. S'occupe d'épilepsie, s'occupe ni. Na koksi 6 ans comme sous maman. Oh, tu vas na ngoyul na se. Oh, ba tu ok église télé boza en retard. Ah, ngala kimamba na ya. Azme, ni on sera bo santé. Ba maladi mo ezanga zanga ba kombo. Nazongi ndaku na yo obisoki nzambe aza mposa kutana na yo ata mosali na nzambe aotelemela o
Yo siko foye ba promesse na yo na Nzambe za nini. Alliance na yo na Nzambe za nini. Na ya na âge à 6 ans na longwa la ngoyu na yepe église. Na combien na kuti moi c'était un vendredi ou bien mardi. Ezaki na ndeko moi za ko témoigner à Jena ki Nzamba bikisi e. Tant on na ndako la maman oh ngapi na ko gêner. J'avais 6 ans. Nazo piqué ma crise na bypass. Et Dieu était avec moi. Au piqué Christ na bypass, mes voitures étaient dans les catés. Les anges va tellement ma voiture pour pas tout à wana. Le combat de la foi est à la facilité. Il faut omiyeba ozanani. Oyeba ozane loko nini. Komi mona amutopamba te. Komi mona amukiete. Un bébé a outi l'hôpital mais bayer a lingiete. Si ma maman le dit bébé on a lopango a kokota te bo bima. Donc yonde oye bakate sozanani. C'est un défaut pour les chrétiens. To miye bakate to za banani. To miye bakate to za de loko nini. Yo mona ka bitumba le combat est réel. La ki sabana non zela nzambe po ba bunda. La ki sabana non ndeni bakokima na course bakima ka ndenge nini. Bakima ka ndenge nini na course. Bakima na liloba nzambe. Tant David a lobby. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Voici David en donne foufou. Wana ours moi bimele liboso. Wana soki lion soki nini. Tango zana kate ningani. Obandi ko tatola. Obandi ko pupola. La promesse de Dieu dit ceci. Je serai la tête et non la queue. Yes oyebi singai. Tu es le Dieu qui guérit de toutes sortes de maladies. Ya oyebi singai. Wana mutanga zoloba. Bembe apamba. Mais j'ai donné la foi na batono so bayota en hôpital. Mutakoti alobi na yaki nazaki na posa na yo na lobelo nini. Mais yo ndo bando sakola pona nga. Yo mtoza na mbeto hôpital okomo sakola pona ngai. Omona emo satana mona lembi abi na lembi na nga. Lembi sa satana na jeto obeta. Na course to okima. Lembi sa satana. Atoki obi na sima. Kotala sima te. Tala liboso. Atoki koto eningani. Kotala te. Tala liboso. Si moi eko karate koki. Na mi na ke otala ba docteur na ke pesa ngombote. Na kota na hôpital. Docteur a telemi. Alongo le lamba. Alors ça c'est la main de Dieu. Azozonga simra maman kokwea. Ça c'est la main de Dieu. Ça c'est la main de Dieu. Alors il bilamba la sanga ba chair de poule. Abi ça c'est la main de Dieu. Mutuna na buka ba kisite boye à vivre pendant 6 semaines. Na vivre pendant 6 mois. Et l'inko laxate que tant ozo sala combat de la foi nobi, le kana za boye okoma bien oya munene. Tant ozo sala makambo pezo sani. Makambo pezo sani. Makambo pezo salani. Na yo moko kutu sota gitata o milinga te. Donc on va donc kadisi vina yo o sepel nango te. Mais na tawana so moni match bando comme bongo, c'est match comme na suka. Match comme na suka. Ata pona yo, ata pona bana na yo. Match comme na suka. Et so kimi mingi. O laksi bana non zela nzambe. O lela lela nini. Zamba tiki yo te. Mutakongo yelo apesi yo melo besila. Mutakongo la kisa yo melo bia okokate. Eloko yo fo sala la musa Yesu. Eloko yo fo sala miso na fe luka Yesu aza wapi. Maître la muka nzambe. Et c'est le même message. Bana nga ba yekola ke en école de dimanche. Et arrivé comme sou na piqué crise nazaka na bango. Elle avait 6 ans aussi. 6 years old. Nabande konae. Pour biso pe moto to pupolaka na 6. Oza ndeni 6 5 4. Toi ta promesse, va bien remplir la terre bonté. Babandi ngo wana. Balobi mama lobaki. Yaya lo ni otikela bana nao. Oyebisa bana no batala nini? Oyebisa bana no so batie libaya petia libaya. Oyebisa bana so ba fingi yo pe zongisa. Olakisi bana te babundaka ndenge nini? Tango za makasi lakisa bana nde babundaka. Ya lelo yebi alobi oyebi te.
Combattant to bazaka komona zo pupola awa. Est-ce que lelo zo pupola lisusu? Azana repos. Siko soka lakisa ki bana te. Soki bana ba mona côté, ndenge nino opupolaka pupolaka. Ndenge nino kota ba chobo. Ba ko yeba ndenge nini. Soki na yekola kite kuna lingana yeba ndenge nini. Nangana bunda ndenge nini. Bana ba lobby. Et c'est un message mon maman te qui école de dimanche. Voilà, je vous dis, mon esprit est bimi. Na telemi pembeni, na zotala bango. Tant la lamu qui n'allait pas bango nyonso le cas qui ezaki pe bongo. J'étais déjà parti. Babi maman lobaki. Na kati na boîte ma ekotaki. Balobaki wake up Jesus. Lamuka Yesu. Yesu lamuka mama telema. Maman on pas beta biso ya moko mingi. Yaya zu prière te baswana ki tomba smoka lobi na tindi moto na molimo la nzambe. Oya 4 ans zipoli oya 5 ans bata pa. Yo zo tumba molimo la nzambe moto ndeni. Discussion bandi na bundi na kokite mai miso bando bima na nzoto na nga ngala temi na zotala. Yaya 6 ans gangi. Stop! To simba la maboko mama kufi ya solo. Azui téléphone abengi papa na ye. Papa zonga ndako mama ke. So ambulance ye ba oboto la bana bakei. Omona mango sute. Abi nzambe na lola. Mama abetaka biso pamba pamba. Mama zaka soko lobi boye non. Soko lobi boye non. Na yosaki abeti na binga 10 fois plus que yo. Soko lobi boye non. Kosimba te. Yaya so laksiba na nzambe. Ozo créer royaume makasi. Bataillon makasi. Koba oba robima ba oleka yo. Asimi bandeko na ye. Alobi mama zaka matata mingi. Moka beta kabiso nzambe. Mais to lingi e kaka po lambaka bien. Aïe aïe lambaka bien ko. Likola soupe mama zonga ya bomoy. Lambaka bien partout. Mama lambaka bien. Na rozonga. Na cuisine lamba bien. Na salon lamba bien. Na douche lamba bien. Na chambre ma casse. Papa lamba bien. Liloba nzambe lamba bien ma casse. Laisse bana liloba nzambe. Na we papa Afrique balinga olamba te. Lambela bana balia. Lamba liloba la nzambe. Lamba partout. Ko lamba za ko pesa ba ko nourrir bana na yo, kipe libota na yo. Nzamba okanisa yo. Bien aimé, na zongi na combat de la foi na ngai. Docteur alobi, nazala pasteur pendant 10 ans. Mais ko banda lelo, na ko douter lisusu te na volonté na nzambe. Na ko douter lisusu te na maloba na nzambe. Satan azo nyonga yo po bato baye ba nzambe te. Satan azo tia bongo po yo lemba bato baye ba nzambe te. Soki na kataki na nzela, le docteur na alingaki a se repentir te. C'est un pasteur. Alobi ko banda lelo na ko douter sous la parole de Dieu te. Donc soki Yesu ayaki, pasteur on alinga tikala. Po ateyaka makambo ya doutaka. Oyo ezo leka na vie na yo za formation. Oko pema na yo yaya. Oyo ezo leka na vie na yo eza école, eza course, couronne ezali. Je serai couronné. Je serai couronné après ces combats. Yasa makas na lola ola to couronne pa pamba te. Ba so sa lola to kokala. To la to couronne de monter. Yesa mninga la ta ya mnene. Barra social pesa lola. Barra social pesa lola. Barra social pesa lola. Vie auto mener ça mukie. Vie à libella na libella. Pour ça sataneza ozala na éternité na ye. Mais yo yebise okozala na éternité à vie. Abi kotala susu simate parce que na kati ya désert azo sala nini fleuve. Tant susu zo ba okomi ko saka na nga ba passe on mona amaya omela kuto koma ko somba.
pompage, ma maboulou. Tomela ba ma mbula. Passe ngo leki fleuve ngo nzamba osala ngo wapi. Oza argile na maboko ya potier. Promesse nzambe tangu musuta ngo ezobima ezara nonsense. Ezara na sens te. Epesa kukanda. Mais moto azo créer yango. Tangu ba osala potier azo sala musala na ye. Tangu dessinateur azo dessiner loko na ye. Ne bandele ezara na sens te. Yaya kende kaka. Tango kozo ezaki nde boye. Mais l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Tala liboso, tala na ngomba, tala ekulusu. Biloko nyonso ekotikala. Luka premièrement royaume na Nzambe. Nyonso kopesa melangolo yo. Kola na banzalo tozoyoka te kuna to ezana ngo vie normale ya bien ya bilengi ndeza kuna. Siko posa examen kaka yonde oye choué. Posa Satan eza yo o échoué na examen oyo. Alléluia. Mais la nyonso eba ke nzamba zana yo. Ko se sentir seul. Na makambo zo leksa na vie. Na yeko ebisa yo. Ko se sentir seul. Ko mimona te ko za yo moko. Tangu na koma kana suka. Tangu na mimona ka na komi nga moko. Bene mo mela masangate. Na ebi masangate. Mais comme que bazo salo césarienne ba beta nécessaire liboso ezuite. Ba beta mi balé ezuite. Ba beta mi sato ezuite. Basi ba yebanga. So na bi botika nan, botika. Nazana nzembo moko na bela kanzambe. Nazana nzambe mosusu te kaka yo. Nazana nzambe mosusu te kaka yo. Wana traduire onde na lingala. Ngana sal dop na babotika na sambela nan. Aev nazana nzambe mosusu te kaka yo. So na silisi koyemba na bi aleboti anesthésie batie simbi. Muko musu satan Rolando petit na sal dop. Ba pasoli yo libumu. Ba bimisi mwana batie awa anesthésie sili. Eza passe mon a ko décrire te. Ba bimisika biloko no nzoto batia anesthésie sili. Mais moi pas peso pe anesthésie générale ezate. Bas obligé ba continuer césarienne wana mais batia ko oxygène. So batie ba permisi, batie ba permisi. Na ganga tango anesthésie sili. Docteur Bitumbe mbele simba ka tie boeleke kati docteur musuna loboko. Mais c'est un combat de la foi. Et mataka niveau. Et mata niveau. Cancer à utérus. Et mata niveau. Il y a télémia dans la bonne. Tant que mon ezoya makasi loba ke match e banzo sila. Match e banzo sila. Ko nyonga kanyonga te so bitumba nezoya makasi. Souvent, tu vas comprendre que Nzambo tikingai na mituni Nzambe. Bola nini boye. Eh, katu kambati. Ngasoke yindi kaka. Jehovah, you are the most high. Jehovah, you are the most high. Oh, Jehovah, you are the most high. Jehovah. Wana kolela. Hey, you are the most high, Jehovah. Oh, Jehovah, hey, hey, Jehovah. Natala kakaliboso, hey, nakotala simate. Posa satana ezayo tala sima. Posa na ezayo tokokana. Posana ezayo zangalola e yebisa etalinga ite Jehovah Jehovah ah Jehovah oh Jehovah
solitude est un état d'esprit. Satan a pour ça on se sentir seul. Pour bosser la promesse dans Zambé. Pour la terre si ka bengela kiyo. Pour la terre moto atinda kiyo. O bossa na o bandotala banzambe na bango. Azala pour ça quand ça buru yeke na vie na yo. O bossa ni promesse dans Zambé. Papa lobaki atiki bino awa. Papa lobaki akopambola yo wana. Papa lobaki atabi tumeleki makasi zalo kola Jacob lobangai ti oko changer kombo na nga nako kende te ti oko pambola ngai nako mona bilaka na Nzambe awa pour ça Satan eza a déplacer yo na place na yo o Nzambe akoya ko pambola yo na place yo lela na place omoni ye pena muto obekisa nga pe ali baku yo penza o pe ali baku avinanga yo penza nde bolo bana yo ka leka mungwa oye pena po suki sanga ngana oloba yo te muto zo suki sanga muto atindi yo wana nde mopanga posa Satan eza longola bolingo na kati na bato po totala Nzambe te totala moto abenga biso te ayeko kota distraction ayeko tuna ba question po atia buru yeke kati na yo kaka Pierre wana ezaki muko mususu Yesu alandi bango na mai bango basi ba mikendelaki balobi o eza fantôme babi o eza fantôme loko Pierre paza makamlo loko anga alobi viens nanga sala nga pena tambola loko eso eza yo nga pe fona tambola kaka Christ alobi yaka est-ce que alobaki dinda alobi na ye yaka tango moto zo ya muto abengi yo miso eza na sima tango zo tala nani Pierre abandi ko ya likola liboso Pierre atamboli ya mibale atamboli ya misato atamboli oh serpent lobi non Pierre alinga gagner ngai abando ningisa mai est-ce qu'ava Pierre akota na mai za calme mai bando ninga na ngoka so ya mokili ninga na ngoka to kuta ngo peka bongo siko lo ni nge pengwisa yo to kuta ngo kaka ndengwana eloko nini esaki ke Pierre adinda Pierre alongolaki miso na ye liboso azwi miso na ye abandi kotala pembeni abandi kotala eningani ebangisinga na moi pe nazodinda classe abana na ofuta ndenge nini mai emati ako Satan so tieka eba otia oka eningani koto nga pe mobali mombongo na yebi te atali koto piso bandi kotala pembeni Pierre abandi kozinda mais soki Pierre azwaki miso na ye atekaka na Yesu Masiya alobi malgré ya butu pe moi ya mbule ningana mbule bete te ngana otala ka yo Pierre obi osimbi promesse obi obaki nanga avance tala liboso eningani yo sala nini tala liboso tala Yesu ba Yesu alobaki nini liloba na Nzambe lobi nanga nini pour se sentir sous celle-té. Psaume 68, verset 5, lobi. Aza papa ya bana bitike. Makambo ya mwezo simba te po ozo douter na Nzambe. Obandi ko Nzambe atiki ngai. Na sambeli pe mingi na lembi. Na luki pe mingi na lembi. Ka Pierre wana. Pierre abeta biloko bien. Pierre alobi na luki butu mobimba na zui te. Mais sur ta parole, je jetterai encore mon filet. Yaya bandela lisusu. Et simba kite bandela lisusu. Tala kaka liboso. Moto azo bandela lisusu. Aza moto atie confiance totale pa ina Nzambe. Po bibe lobi. Aza Nzambe a renouveler la ka. Bonté na chaque jour. Azan Zambo a renouvelé la force, c'est pas une banane. Ésaïe 40, verset 31. Dans ce c'est là. Mais ceux qui se confient en l'Éternel
renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme le aigle. Ils courent et ne se lassent point. Ozoki mamalamu nani apekisi yo. Kolembeza réel, kolembeza normal. Mais ceux qui se confient dans Nzambe, ceux qui osent tala kaka Nzambe, okozinda lokola pita te. Mbonge kozindisa yo te. Parce que Pierre a longola ki miso pa ina Nzambe nga banda ko dinda. Pierre a komo tala o bana classe. Pierre a komo tala décembre le 31 ba olata nini. Toke beto zonga. Poni bo kufa lika ma olata bana Noël. Ko to ko longo eloko ana te. Poni bo minyo collaborer. Pierre alinga ki azinda te. Obandi kotela likamulanga ezo simba te. Na sali beti de simbite. Na tangi classe na zoka musala te. Bana nanga na zoeba vina bango te. Mobali koto pota kendaki. Mabota Nzambe nanga na luki. Pierre atali ebanzo ningana. Mais soki Pierre azwaki ka miso na ye. Ateka epai na Nzambe. Azo regarder ka liboso. Parce que bayebisaki ye yaka. Le Seigneur ne t'a pas dit que kozinda. Alors bisala nini yaka. Ce qui ont dit, la prophétie doit s'accomplir. Tant que nous avons koufa, en aucun jour, Nzamba tiki biso. Pour maman biso koufi na cancer, Zamba bosani biso. Maman biso koma mikuwa, Zamba bosani biso. Même dans le tombeau, Jésus est Seigneur. Atana mikuwa nanga. Boye bisamokili ke mama na biso asaila kinzambe akei pe ko continuer ko binaka na lola po dans ces awa yaya na omonate elo satana olinga nete nde obina wana est-ce que ko sala ngo bien po nyonga ye anyonga ka yo mingi yo pe fo sa nini o nyonga ye tango ba bi beta maboko solo tango ba bi beta milolo solo. Bien. Ils le font très bien. Ce babi que non nyonga mutuana. Abong selangwe lamba. Oka sozaka na nyonga nae. Oka batindie kaka. Como banga bandoki bata suka. Ba sentinelle na monde na bango. Mais ba nyonga yo. Donc yo pese comme na tanga okumisa Nzambe. Salango bien. Fais-le très très bien. Bina bien. Yemba bien. Salango bien. Mais kobo samaloba na Nzambe te. Médite la parole de Dieu jour et nuit. Et ko sunga yo. Bola kisayo boussole. Aza wapi. Aza liboso. Tala liboso. Liloba na Nzambe. Kolongola miso na yo te na makomi na Nzambe. Nyonso zo lukezawa. Oyebo lamba te. Luka. Oyebo sala boyete Luka. Yo be frère ozo mona zo ba ozo ba serte. Luka wana kanti de kanti kezali. Ozo mona makamara zo simba te tamusu yo ndo beta o mabe. Ozo ya trop ki frère, kanti de kanti kezawa. Salango bien. Luka ba stratégie parce que le Saint-Esprit est là. Alors bina keina otika bino pambate na kotingi na bino molimo na Nzambe ngai moko na kei me na kozonga na kovanda kati na bino likambo noni no zomona zo simba te problème noni no mono komi na suka bisika okoma na suka bisika Nzamba bandaka meloko esengeli simba bilaka tala liboso kotala simate tango bana Israël baswaki bango na banyoka. Et ce moment où tu vas suivre les nyoka, mais ils ont fait telle nyoka comme ça, ça likolo, ça liboma. Nga nazo luka ba problème nanga, ils ont fait telle sou nyoka mususu. Eza exercice ya foi. Bosana ya yo, bosana ba pota na yo. Élève le Dieu de Oazana Lola. Zoa miso na otala Nzambe. Kotala Nzambe eza forme d'adoration. Ozo adorer Nzambe. Omi bosani. Na bosani passe nanga. Na bosani kolela nanga. Nga na otala Nzambe. Eliko laxate ke tango ozo tala Nzambe passe ezate ezali. Mais il faut faire la volonté de Dieu. Zamba linga ba yembela ye. Zamba linga ba kumisa ye. Zamba linga moto ayebi Nzambe. Yeba Nzambe na yo malamu. De l'homme habite total en ngomba.
Total à liboso. Et c'est quand le biko na biso ko wuta. Tobosa na vérité te. Total à yé. Total à yé. Poza na makoki na nyonso. Azan zambo ayebi nyonso. Ayebi suki ya motu na yo. Ayebi ba problème na yo. Avant ba problème na yo ebanda nzamba ayeba ki yango. Kobanga te pona ope komela yo lobi. C'est préparé déjà. Loba naza mwana nelaka. Ngai naza mwana nelaka. Nakosuka awa te. Nakotala na ngomba. Banana ko reconnaître koza mwana nelaka. Alobaki nanga nakosuka te. Alobaki nanga aller dans l'autre bord. Alobaki na Pierre yaka. Okosuka wana te okoya. Oko avancer. Oko koma na lola. Comprendre bitumba na yo. Leo to comment okasa bitumba za kolata. Bitumba za matériel. Bitumba za matériel te. Bitumba zo bundeza le combat de la foi. Pour ça sataneza yo zanga lola. Sapatu to no sapatu na oya. Elamba te na oya. Oeza biloka mokili. Ngai naza mwana nelaka. Nakosuka awa te. Alléluia. Alléluia. Ya Yesu, akoti kanga. Jamais, atamo. Jamais, Yesu. Alléluia. Atamo kete. Kino namboka. Yahweh. Ya solo azali. Nanga iniso. Ya Yesu akoti. Jamais atamoke. Yahweh nanga. Alléluia. Yahweh kino namboka. Yali. Chantons tous. Ya solo azali. Chantons avec l'église. Ya Yesu akoti kanga. Soko mokete. Seigneur atamokete. Akosala na bino tango nyonso. Akotambola na bino tango nyonso. Oyoka le mensonge ya diable te. Alléluia. Ofanda na matiti. Ofanda na matiti po bolia malamu. Ofanda nanu na matiti po bolia malamu. C'est vrai azali. Azali. Akoti kanga te. Ya Yesu akoti. Jamais. Atakolela, atakosanga, atamaladi, atakosanga libala, atakosanga mabota, atakosanga misolo, akotika te. Ya solo azali. Chantons tous. La Nzambe wana maboko lokola Paul na Silas na prison tango eyaki mabe babandi kotombola Nzambe babandi konetola Nzambe babandi kokumisa Nzambe babandi konetola Nzambe. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Que mon Dieu vous bénisse. Que le Dieu de notre Père, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob,
le Dieu d'Israël, le Dieu de Moubenechai, le Dieu d'Albertine, le Dieu d'AJS, Azala Zambe na yo, Zamba libota na yo. Mais kobosa de loko moko te, vanda na matiti poyo olia. Simba bilaka na Nzambe, Zamba kotika yo te. Na pamboli bino na kombo na Yesu. Merci. Alpha Omega. J'écris pour que ceux qui m'environnent sachent que c'est toi qui m'as envoyé et que c'est toi qui m'as donné ces messages. Abba Père! La gloire, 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 la gloire. Attention là-bas derrière.